Tindika Tindika Télévision, bon week-end à tout le monde et bienvenue dans ce nouveau numéro avec les conseillers autoproclamés, indépendants, sans ordonnance et sans salaire du chef de l'État. C'est bel et bien Kamwasi Tshilombo, émission ebandi. Bon week-end encore une fois à tout le monde et restez branchés. Nous allons partager l'information. C'est à moi de vous communiquer. C'est à moi de vous fournir les informations. C'est à vous de commenter parce que YouTube epesi bino opportunité de commenter, mais relativement avec l'émission. Et puis, évitez de commenter plus de trois fois. Napekisi bino yango. Soki olingi okoma livre, koma na yo livre, mais kocommenter te en dehors ya émission et puis kocommenter plus de trois fois. Bato baza na besoin bayeba yo te na émission na biso awa. Ezali échange, ezali actualité. Chers internautes, je commencerai cette émission par féliciter nos athlètes, nos joueurs, nos léopards, nos héros. Chers internautes, ce n'était pas facile kobeta na Bamarocain, malgré toyebi, toyebani, mais ezalaki facile te. Bato wana bazalaka loposo pembe, bayaka mystique. Botala ndenge Algérie atuti Cameroun na mboka na ye, trouble ebimi, bagarre omo, on en parlera. Nazwi fuite ya information moko, cher internaute. Kosela réellement kokufa, bokomona bayini na yo, bandoki bakobima. Nazwi fuite moko na leli que chef de l'État, ntango akendeki opit, le chef avait signalé quelqu'un de haut niveau ke nga nake, me nakeka bacheke nzoto, nazozonga. Oyo esalami dans cette émission, constitution ya Congo eza mpe blocage, faut barevisiter constitution. Je vais vous expliquer quelques détails par rapport ya bablocage oyo nga nakanisi. Chers internautes, confusion, contradiction. Balobi nini? Rambo ya Chine akozala nani candidat? Mwasi na ye mpe alobi akozala nani candidat ou candidate, voulais-je dire. Parti na ye balobi bakoparticipe te na baélection avec Kadima. Je répète, Rambo ya Chine balobi akozonga, akotya susu libaya. Mwasi na ye oyo alobaka aza mokongo, me ngai namonaka mokongo wana ti lelo. Biso mo Bakongo tozoyeba ye ti ye mpe alobi akozala candidate. Parti na bango elobi ke bakoparticipe te na élection oyo avec Kadima. Ça veut dire quoi? Dans cette émission, ville, nalobi bien, ville ya Likasi na Okatanga, Kiadi Kibeni, bozomona image moko na kati ya ville. Nayebi te, il fallait pas balikasi wana ekoma baville, mais ville. Nazolakisa bino image moko, bolela te, na kati ya ville ya Likasi. Et je vous informe, ça fait 3 semaines Likasi sans courant. Mais boyeba, richesse eza na Likasi, baminerais ya kosakana te, mais courant eza te. Nzela eza te, bokotala image. Relativement avec développement ya 145 territoires, natali Parlement debout sans formol ya président Jules, bazosenga mosala epai ya Nana Manuani na Kyumba. Balobi ye nde modèle, ye nde ministre ya solo. Réponse ya Manuanina na monoko na ngai na minute oyo, naojouer rôle ya porte parole. Oyo nakoloba ewuti na monoko ya Son Excellence Nana Manuanina Kyumba, Mfumubuku Mulongeshi wa Kalasa Océan, docteur, ministre prêt, tout près de Mfumu wa Ditunga. Émission ebandaka te, ebandi. Lubaka bana tulaka na ntando, bozwa bana, botya bango likolo, ndako eza ya étage, botya bana likolo na bachambre, bino botikala na se. Lubaka bana lutulaka na ntando. Benukulu mahunga mantunkai mesu mukumona makutu mukuwa za ngambu za kuzikukonda obwiri okufwiriku. Ah, émission bandi, introduction na kati ya développement, parce que on a ça déjà, introduction sommaire, mais introduction na kati ya développement. Chers internautes, boyoka bien, eloko eleki valeur eza te, eloko eleki sauvegarde ya personnalité eza te. Ata moto azopesa yo 10 000, 20 000 $, mais soki azorespecter yo te, tikela ye ba 20 000 $ na ye, tikela ye badollar na ye, tikela ye yango, bima, lala ata nzala. Cher internaute, mais qu'on te respecte. Bosaisir, biso toza bana bafonctionnaire na ntango ya Mobutu. Bapère na biso bazotoucher presque rien. Papa na nga akufi, azwi kutu pension te. Pourquoi? Mpo akufa, bapesa mbongo ya pension te, mbongo etikali na leta. Tala bastratégie, moto abeti plus de 40 ans, asalaka kaka. Bref, toza bana bafonctionnaire, nzala eza ya biso, tomesana nango. Mais 100 $, 1000 $ ekolongola personnalité na nga te, to ya yo mpe te. Naoteya bino toyeba kose respecter. Soki tala biso, tokende bamère na biso mpo bavoisin bolie te na ndako, bolie te. Bana bafonctionnaire, boke bavoisin balambi, batie fufu ya gaillard wana. À l'époque, c'était comme ça. Bokolonga na famille oyo, bokende mpa bafamille mosusu. Kindoki ezalaka te. Soki batie biloko, balobi: "Papi, yaka kolia." Avant yo donc otiata miso na fufu wana, kotala nani? Mama na yo. C'est ta mère qui va te signaler: "Papi, mange ou ne mange pas." En regardant seulement mama, osala o signe ya miso, ocomprendre que mama aboyi nalia. Mais soki osali motu makasi, olie, folala libanda. C'est-à-dire bolie te na ndako, mais mama, mpona kosauvegarder dignité familiale, akosala signe que ne mange pas malgré la famine. Okanga motema, bokobima, oleti. Yo ocomprendre te mpoza mwana moke pourquoi maman a refusé. C'est pour sauver ton image, parce que c'est pour sauver l'image de la famille. Ezalaki deuxième introduction, ezalaki entre le parent de Thérèse. Nafongoli mpe nakangi, toleka. Cher. Banganga bayaki ya modèle na modèle mpo togagner match. Banganga bazwi mpe mbongo. Tina Edingo asali message ke tokopola soki baluki ye te. Cher internaute, totala lelo oyo banganga baapporte biso nini? Cher internaute, ils ont reçu de l'argent. Les morts morts, les Edingwe, bachef coutumier, machin et tout, mais quel est le résultat? Bajoueur, bato ya bamoto mpe bazali, nayebi quelques-uns, bato ya moto ndo moto oyo kaka moto, mais bazalaki wa mpo batya babuts devant le chef de l'État, bagagner match. C'est-à-dire, le secret du sport, c'est l'entraînement, esprit, motivation. Chef de l'État asalaki part na ye, amotive, bazwi katuku bianza. Présence na ye eza mpe motivation, présence ya bamembre ya gouvernement, motivation, présence ya président ya Assemblée nationale, président ya Sénat, motivation. Ils étaient là, mais tosali match nul. Nayebisi baathlète merci. Twasakidila wabuni, matondo mingi, muito obrigado. Par rapport ya Cameroun na Algérie, Cameroun azwi 1-0 na maboko na mboka na ye. Baalgérien babeti ye monge te, bagarre ebimi, ateni eto alali na pelouse, abali kolela plele Jacques nabisino. Bagarre ebimi na Cameroun, bagarre omo sikoyo na Cameroun na RDC babeti na mindele. Équipe nena makasi eza RDC. Et le chef de l'État a promis de nouveau d'assister au deuxième match au Maroc. Il sera là. Il semble, selon certaines sources, que le chef de l'État va profiter de l'occasion akende kovisiter mausolée ya Mobutu Sese Seko, maréchal, ancien président, ancien collaborateur de son père. Faut toloba yango mpe, soki batshisekedi baza batshisekedi lelo, Mobutu mpe oui. Malgré baintelligence, malgré bacapacité intellectuelle, charisme, Etienne Tshisekedi azwi mpe lupemba na nsima ya président maréchal Mobutu. Yango wana kokóma ya Fatshi, il semble, na confirme te, Fatshi akobeta tour na mausolée ya maréchal Mobutu, je crois, et ça sera une occasion. Maréchal akosola peut-être na mama Bobila Dawa mpona kotala koma bakorapatrier bareste ya maréchal Mobutu. Chers internautes, boyeba ke présence ya président de la République na Maroc, rien n'est impossible na baléopard ba. Et puis léopard aliaka misuni. Toyebi Maroc baza bato ya basardine, donc léopard ya kolia basardine ya Maroc. To encourage bango, tozala nsima na bango, baréussir mpo bendele ya RDC ezonga na mondial. Mokonzi ya mboka voyage, ayebisi un de ses collaborateurs, na kotanga nkombo na ye ti, alobi nake bacheke nzoto, toza bato bon, bacheke nzoto. Message ya check-up wana, ye arécupéré yango telema, ayebisi mpe bacollaborateur na ye ke no jo wana akesala daichu. Donc tobongama lokola ye aza te, après ye ezalaka nga, biso torécupéré pouvoir. Bacollaborateur na ye bafete, bameli bachampagne, babi a imeni imeni fumukata sika foi, tototikala na pouvoir oyo. Ce n'est pas bien. Mokonzi atestaki yo, tala ndenge oréagir, omoni bosopani. Mokonzi acomprendre, abia oyo idéologie ya Tambwe Mwamba, oyo idéologie ya Tambwe Mwamba. Sikoyo ekomi kebakeba, kebakeba. Voilà, asopani, bocomprendre. Ye wana. La constitution doit être revisitée. Botala bato bazotanga na batribunaux awa ke ye mpena moto atindaki toboma motu wana, ye mpena moto adetourne mbongo ya leta. Bakangamaka te, baza protégé na constitution. Constitution oyo ezali taille sur mesure, constitution oyo eza kobloke Fatshi na makambo ebele, constitution oyo eza koprotege baprédateur des grands voleurs. Baza protégé na constitution oyo. Constitution oyo, soki barevisite yango te, soki baretouche yango te, je vous dis, eza blocage koleka na bato bomwana na biso. Talaka babiki no yeyo mpena yeyo me mwana bakanga ye eza te. Bobengisi moto adetourne mbongo ekosalisa leta mobimba. Constitution donc, cour oyo bakenda baza incompétent na kosambisa motu wana. Fo bakende na cour nini? Cour martiale, eh! Constitution, beaucoup d'articles ezali taillé sur mesure mpo mokonzi pas réussir te. Moi, je soutiens que barevisiter certains articles na constitution. Papa na mama bazowela nini? Balobi papa akala alingi azonga Rambo ya Chine, mwasi na ye mpe kotambola tambola. Nga fo nayeba général oyo azopesa Olive autorisation ya soda na basi ya basoda. Nazoluka nayeba général wana oyo azopesa ye autorisation ke asola na basi ya basoda. Akotaka na camp, basi balongwa, ils n'ont pas ce droit là bakende kosola na basi ya basoda. Moto aza na droit ya kosola na basi ya basoda ezali mama Denise Nyakeru Tshisekedi. Ye nde aza na droit kosola na basi ya basoda mpo mobali na ye nde. Donc c'est le magistrat suprême, premier général ya armée, nzambe ya basoda. Mwasi na ye Saint Esprit, ye moto akosola na basoda, na basi mpe ya basoda. Mais ye te, Olive alongwa, droit nini ye aza na bakisola na basi ya basoda? Mpe azopesa bango idéologie, balakaki bino boye, bapesi bino na mboka moyo ekosalama te. Ana Paul akosola jamais na basoda ya bafa ya Angola, ou bien mwasi ya lisuba akesola basoda ya Brazzaville na basi ya basoda. Eyebana ndenge nini? Qui vont l'autoriser? Mais pourquoi balaisser aller? Ezali Olive n'a pas le droit kesola na basi ya basoda en tant que qui? Fatshi, Fatshi, s'il vous plaît, Fatshi, biloko ya ndenge wana bokende nanu. Général wana apesaki autorisation Olive akota na camp, on arrête. Esalamaka te, esalamaka te. Ata mwasi ya Obama bozomonaki sona bana bamarines américaine. Pourquoi seulement ici? Topema moke, totala na ville ya Likasi, eh? Ndenge ekomi. Tozonga na dossier ya Olive mpona makambo etali bacandidature, mpo ye alobi akotya libaya. Joski Kiambukuta na Yeremi akotya libaya, mais bato na bango parti babi tokokende élection te avec Kadima. Kidimie to respire. Botala Likasi, eh? Nde bazosala mosala kitoko. Ville Likasi ekomi kitoko, banzela ebongi, eh! Natindiki bino. Ville mujima ya Likasi, ville ya Likasi depuis jana hakuna motoka ya kutenga, hakuna nini, hakuna nini, eh? Ah. Ville mujima ya Likasi, ville mobimba ya Likasi. Yves. Hivi ville ya Likasi, hein? Miotukieko na jama, miotukieko na kufa marandevous mu ville depuis jana, miotoka ipita embouteillage cha kwanja kwenda huku tina nde tena kwenda huku. Ah. Ville ya Likasi. Hii ndio ville ya Likasi. Kama banabishinda wanasema ba gouverneur bana démissionner, ba maire de la ville bana démissionner, mambo enesha. Eh? Yenye bantu wanalipia péage. Huyu ashakujama mbaya sana huyu. Huyu anakufia hapa, huyu anajamia hapa muvile, hata ni miri ingine vile hii eh? Eh? Misa katedrale yo ile yo idiopa katedrale hapa pa Sacre Cœur jo penye pa Sacre Cœur hapa, kama banabishinda banebiatia, bakibishinde banebiatia, banatoka pa pouvoir eh? Muvile kisa mupori gara potopoto na bana mikulu benye bola shinda kutembe depuis jana miotoka ipita depuis jana ti leo miotoka ipite. Sa, donc abaone gouvernement ayone hii desi hii mambo iko hapa ione puis trouver ko solution. Voilà, nous sommes de retour sur ce plateau, je crois, vidéo, on a salué bien plaisir. Et ça, la bien mawate. Et ça, la bien plaisir parce que tu funda bango et pas ya Fatshi. Fatshi faut ba makambo eza koleka na ba province partout. Botala ba gouverneur ya modèle ya boye. Botala ba maire de la ville ya modèle ya boye. Na kati ya centre ville, pembeni soki ya cathédrale, botala état de route. Nazongeli mama Olive. Toyoki abe kotya libaya. Rambo ya Chine mpe ya kotya libaya. Parti eboyi. Parti elobi na ye mobali na ye mwasi bakoparticipe te na baelection oyo ya Kadima wa Kadima. Diamant 10 000 carats. Moi, ça m'arrange. Ba participer te. Ça m'arrange. Na likasi kaka kuna bozomona 3 semaines kuna ezalaka te. 3 semaines. 13 semanas. Courant ezalaka te. Donc 13 semanas sans luz. Luz c'est l'éclairage hein, en portugais. Na bona yango biloko mpo ekimaka te ata mwa ndambo ndambo ezalaka. Voilà pour clôturer chez l'internaute relativement na bandeko na biso ya parlement debout ya zando ya président Jules sans formol. Nalandi bango lelo balobi Nana Manuani na son excellence Kyumba Mulongeshi wa Kalasa, le professeur des universités, Mfumubuku Océan, ministre près, tout près, tout près du chef de l'État. Le porte-parole du chef de l'État, Fatshi au féminin. Alukela bango musala na dossier ya développement ya 145 territoires parce que Nana Manolina a la même mise. Maintenant, je joue le rôle de porte-parole de son excellence Nana Manouani Nakyumba. On a échangé avec elle avant cette émission. Ayebisi nga nayebisa ba parlementaire debout ya président Jules que na dossier ya 145 territoire azali kaka participante. C'est-à-dire aza na mot vraiment te ya koloba, aza koparticiper comme témoin ya chef de l'État, mais aza na badécision kuna te, aza mpe na pouvoir ya kozwa badécision te mpona konommer, kopesa bato misala. Mais elle m'a dit encore que aproposaki quand même, apesi déjà quelques noms, apesi quand même quelques noms ya bacombattant mpo bazwa misala, mais na domaine wana aza na décision te. Voilà, émission esilaka te, esili lelo samedi, lobi dimanche. Topesi encore une fois félicitation na baléopard. Cameroun ekwei, biso torésister. Soki toke kuna, tosali 1-1, tokobeta bapenalty, mindele bakwei, tozongi awa, fête na fête, totie Fatshi na mokongo, tokotombola Fatshi boye na poa wana, biso na se kaka boye, ye likolo, mpo kozala mpe na président ya engambe esalaka bien, ezolakisa mpe grandeur, poids ya Congo. Muito obrigado, merci beaucoup. Twasakidila wabuni, à nous revoir malaba mudinda. Donc lobi na ntongo, malaba mudinda elakisi lobi na ntongo, malaba jilolo elakisi lobi na pokwa. Tokoyewa na Chiluba. Yango ekaki kutu Chiluba ekota na armée, donc basoda bana basolingaka te Chiluba lwakudi obukwata. Ah, nasuki wana, émission esili, lobi.